Hello, coucou ma grande famille. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de la vidéo. Et ça va bien coach Fezna encore et toujours. Moi, namboka kanenge tolobaka na page na biso. Avant tout tika kayeme kolo na pe manatalo na première position. Papa batela bo moi na ngai. Ya yo abonné na ngai pe e biso banso à travers le monde entier. Qu'il est bon, Dieu se souvient de nous tous. Yango na tongo na lelo coach Fezna ahi ko solo la na bana na ye ba abonné na ye pe bandeko na ye pe na ba téléspectateurs à travers le monde entier. En tout cas ndenge kaka tolobaka papa nde liboso et ba sujet to memi yango na tongo na lelo tokoya nango après. Tolekisa papa na bisika na ye ya bokonzi. Merci papa bana bitiki mobala ba veve nzambe na bafele papa to pesio merci. Na ndenge taniseli biso tongo kitoko ya journée ya lelo to moni yango. Papa to bandi semaine kitoko ya lundi na yo elongo to tiki nyoso ya biso na maboko na yo. Démarrer na biso semaine o elongo na barkange na yo. Bisika nyoso to kotambola présence nona ya barkange no za na biso bana na bandila na classe assistée bango batela bango na aller comme retour ba activité na biso ban son nzambe zala na biso pendant toute la semaine. Telemeli nyonso ya mitambo ya mongo na sata na musika na biso to bondi momo na biso na se na 30 degrés sa mona na makila na ye masanto ya comble biso bomo ina ngai page na ngai ndako na ngai pe ba projet ya vie na ngai ba abonné na ngai pe na ba téléspectateur banso o ba kotombe na ba vidéo na ngai to tombeli biso banso lundi et là mon pe semaine mobimba o to bondi yango na maboko na o nyonso ko bima na monoko na ngai ezala déjà planifié pe programmé na yo esunga bomo ya bandeko ekende na kopesa lobiko na bisika bokono ezalaki epesa solution ba problème ya ndeko moko et qui est na ko réunir bisika séparation ingaki koma na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire, merci ma grande famille kaka ndenge tolobaka papa zwa esika na ya bokonzi et puis biso to ya na deuxième position ndenge ka mwana mboka lobaka apandio kwetu ici c'est chez nous ndepa na biso. Venez nombreux, abonnez-vous massivement, partagez aussi. En tout cas coach Fezna na besoin to sauver ba ame bandeko oyo ba ebina no ngate ba yoki na bisolo na ngate ba yoka ba découvrir ngai maya sika makambo kitoko oyo mwana mboka ye nango. Je suis fière d'être la femme congolaise oya RDC Congo. En tout cas mboka na biso toujours fait ki de liboso bana mboka boya kotombola ndeko na bino ya bino coach yo la professionnalisme toujours bandeko na nga bakoza na kati na mobunga te to lati pe molimo wa divorce mingi to lukana to tia solution ba problème na biso bo moko ini to tambola na kati na kobanga nzambe bolingo entre nous en couple bande ko bolingo ezoza esute na ba couple na biso yango de lo ba séparation divorce za ko renge na kati na biso parce que place o bolingo eza toza ko tambola na kati na kobanga nzambe pe toza ko remplir ba devoir on nzambe senga sa to sala na kati na biso ba être humain. En tout cas couple na biso koza toujours ini pe to koza la réunir na kati na bolingo na nzambe yango coach Fezna lobi awaye aende ko bosser aye pesa avec précision aye ko sunga bandeko na ye aye ko sunga ba téléspectateur ba ko tomber na ba vidéo nanga bana mboka boya ebele bo partager mwana mboka lokumu ekende pona mboka na biso mwana mboka ye bana to sunga na penza. En tout cas apanjo kwetu ici c'est chez nous ande pa na biso. Venez nombreux, abonnez-vous massivement. Tant qu'on peut s'abonner, papa, maman, de commencer, n'oublions pas d'activer cloche à notification. Et ça, on a à côté, activer en haut à chaque vidéo que tu fais, ton en live. Pour à partir du mois de juillet, on va comme en live ici. En live penza toza ko solo la toza ko pesa na ba idée ya kitoko mwana mboka za ko solo la et soki nzamba asungi biso titoko mais ça va faire année coach Fezna akosala vraiment studio na ye espace penza na kobanda ko yambela bino bapaya. En tout cas soki tozala ki na sujet moko to ngai to lobela na ko yamba mopaya to poser ba question boza ko landa biso. En tout cas to tikaka nzambe akamba page oyo to kende nango musika pona kosunga mboka na biso onera mboka na biso fierté à être ya kozala peuple congolais parce que moi je suis la femme congolaise 100%. Naza fière akobeta tolo pona lokumu ya mboka na ngai. Vraiment natiki bandeko na biso ya ba soldat na biso ya FARDC na maboko na nzambe bandeko une minute de silence to kanisa peuple congolais oyo makili za kotanga na este ya mboka na biso tozalaka toujours na mawa ya kokanisa mboka na biso ba misusu na ngonga oyo ngana oto melaki ti mena este ya mboka baza kokima makili za kotanga bana baza na espoir ya kolia te. Une minute de silence pona ba mémoire ya bandeko na biso.
Vraiment merci moi na mboka oyo participer na une minute de silence ya kotika te ke nzambe a régné na kati na mboka na biso ya Congo ke mawana ye ekende na ko inonder mboka na biso que le sang de son fils unique oyo souvent ki na ngomba Golgotha et en combler mboka na biso surtout bande ko na biso na este to yebi eloko basala te na mokili oyo nzambe ba mérita ka pasi mais tozana kondima peuple congolais il est temps maintenant to soutenir basoda na biso ya FARDC bitumba oyo to longa spiritualité physiquement pe moralement pour este ya mboka na biso zwana kimia richesse wana eza ya biso nzambe accordaki biso pourquoi ba mboka biso ko luka ko tungisa bombo ya peuple congolais pour na biloko etali mboka na ye etali ba bien ya biso moko mais ba binemi bazo ya ko bundisa biso na bolingo na nzambe être unis ensemble j'espère to kolonga bitumba o merci beaucoup de m'avoir assisté na une minute de silence pour na mémoire ya bandeko na biso pe ba héros na biso o baza ko bundela mboka o basili ko benga ma bibembe pe bana na bango batikali babitike en tout cas un jour coach Face na assisté à tabasi ya basoldat na bana o batikali lo bitike pona ko kanisa ba mémoire ya ba papa na bango na bitumba o babundela kimboka na biso. Vraiment merci beaucoup ma famille kaka ndenge tolobaka apanjo kwetu ici c'est chez nous awande pa na biso coach Face na lelo aye pona bande kunanga ya basi ba mama lelo pona kolakisa mwasi kozala mwasi akolumba sola suki te mwasi akoki kolumba sola suki te bande kototiaka ba perike o na mutu po esala biso ba beauté teke e bana kobomela ka biso ba mabala ba mama nanga lelo na yedi bino basi oyo bolinga kotika basuki na mutu mwasi atia perike pendant 2 mois na mutu mwasi atia meshe pendant 6 mois na mutu mama likambo no ke bo mama na mobali ya bato lelo oyo toye na théorie pratique nyonso naza koloba pe naza kolakisa bino ba méthode kende na supermarché mama somba shampoing bon mais après shampoing sukolelanga mutu na suki soki eza naturel mama etia makana oreille wana ko kendo changer lenga couleur ko makakite mama likambo nini mwasi amipesaka propre bokasi propriété za il faut sokola Jessica na yo non propriété bandi ko banda na mutu jusqu'aux orteils mama ndeko mwasi lukaki ti vanda a espace eza munene bo pretenga ka matoi nga na senga bino mbongo te na page nanga na senga ka pretenga matoi soit concentré au demanda quelque chose de kosunga ba mabale belele lo komi mbilinga mbinga parce que basi bozo tambwa na kati na bosoto moi si ozola ta kitoko te moi si ozo attirer mobali na yo te moi si suki salite mama tango toza ko beta tatami na mbeto elongia mobali traverser ka mutu ya mwasi yake nda kufa na solo wana likambu nini aza na prison yango nde le coach Face na aye na décision ya koyebisa bandeko na ye bana basi tuboye ba ko entretenir nzoto na bino mama zwa bo peto ya nzoto na mama mapeka na yo evanda kate tangela kanga mai mwasi mapeke zalaka seke bomoni mapeka coach Face na eza ko tanga mai et dessiner mama likambu nini mwasi ko bimisaka mapeka solo likambu nini lelo coach Face na ye libino na ye avec décision na kolemba bino te na kolakisa mwasi nyonso ifo tia bopeto na nzoto na mwasi mapeke fe zalaka seke mama oza koyamba baninga na obo moninga kutu mwasi asepeli na solo ayoke pa na yo akotuna ta oh ma chérie t'as mis quel parfum tu sens très bon mais yo mokolini bakotuna ka tu sens très bon ma chérie oza kobimisa mapeka suki ya mapeke se koma mulayo kongo kanga nango suki ya mutu lelonga na bino ba mama mibali na bino basi balembi bino ba mama bokoma ko bimisa solo oboma mutu na solo munoko oboma mutu na solo mapeka solo ayo solo Jessica solo suki likambu nini alors soko ebo za propre toza mal propre ça sert à rien ko tia ka suki na mutu ça sert à rien mama nanga ça sert à rien en tout cas nasi na yebisa kibino citron yango yo moi si jamais okoki ozangelanga citron vert na ndako citron vert na ndako mama okozangelanga yango te mama tant que ozana ba jeune fille na ndako sombelanga citron vert tielanga na ndako naza kolobela bino likambo eza très efficace pona kosunga bongo ina bino o se débarrasser na modeur nga na oti kosukola na niki mapeka na nga na citron mais nazala nga mutu asola nzoto te mais a majorité mutu to azala na sola nzoto naturel nzamba kelela ye mais ba misusu yaka ko déborder okomi ko étouffer batu okozana bisika misusu mama soki o transpirer tant so mona basi misusu ba transpirer bon asukola ki na tongo te. Il faut faire très attention. Moi, c'est à Soukola Katonga Soukoli na pourquoi. Mais ils ont la base de mona azobi mazo kende quelque part à Soukolite. Maman soki accident que kuto kuna bisiko kuti et au kendeli to souhaité. Yango moi c'est azala toujours prête na nyonso. Ozana na mobali te to tambola ka mama tam sou quelque part accident que kuti okuna. Et sengi baba na ko débarrasser ba biloko za nango na nzoto.
Caleçon kuna solo. Caleçon sans porter silipe. Caleçon salité. Ma peka solo. C'est que maman, n'a pas to bako yambela bako yina. Sangwe kei. Encore le long la monde le Android bako filmer yo. Yango na yebisa kabino moi si zala na ba lingerie ya kitoko. Kolate la kanga ba caleçon kotoboka te. Kolate la kanga ba caleçon ba multicolore te ba changer couleur soutien noir, caleçon tam sous mauve. Tokola ta bongo, bon je sais pas si tu traînes à la maison, mais dès que tu sors dehors, maman, aux an rendez-vous, on va te mettre obimi, toye bagate ya mokili, maman la ta kitoko na kati, la ta pe di banda bien. Nikelanga ma peka na ona citron, ma peka moi c'est zalaka sec. Ozola telamba ma peka za sec. Okomona moi c'est mususu ma peka c'est katana peza et ça li géographie. Maman li kambuni na géographie no kena ngwapi. Toza na classe était pour na kotanga géographie. Nikelanga ma peka na citron. Otienga bicarbonate du sud, o nikelinga mapeka. Tango sisi ko nikelanga mapeka mama, avant na noki no nika mapeka, banda ko brosselinga, ozala na brosse électrique. Soki eza électrique, oko suka na manuel pona o tirelenga lolemo, nikelanga lolemo. Nikelanga lolemo koti sa brosse da tikuna na gorge bimi selanga salité, o mona ba gorge mutu musu sala ba mbuma et c'est kanga ma pembe mama o kene ko lesa mwana mobala bato salité bo soto bo pona nini basi boye ko la propriété ngana lobinga na bino tina suka basi boko ye ko la bopeto basi boko longwa na kati na bu naïf ya bo salité o mitika kanzoto pona botaba na 10 o botela bango nini alors soko yebaka ke soko oboti bango malere moko ekita na nzoto noko ma salité il fallait pas. Alors tant que croiser coach face na nzela na yo yeba ke maman to bandi sikoyo nzela ya ko se battre moi si fait ba valeur na ye moi si mi sala moi si mi pesa lokumu moi si mi linga moi si atala ka gauche droite te tala oyo zanango aime-toi comme tu es ozala munene ozala libumu mama mi linga tant que mobile no za kondimona libumu na yeba ka na ko entretenir nzoto na parce que yo zotala kuna libumu plein nga libumu munene mama yo na libumu munene na yo mobile no alingi yo yeba siko ko bongisa libumu wango po ezala bien ezate soko za libumu munene o mitiki ezate ponga on a libumu plate libumu gonfla na mitiki mama mi linga poso ki yo mi lingite kuna ba ko ya kolingote yo moko banana ko mi pesa valeur na sina bisa kibino mwasi bopeto ya nzoto kubanda na suki tina se ba papa ebele lo baza ko réclamer ba mama suki solo mama shampoing yangoyo na lobi shampoing yangoyo mama ozana suki naturel oko sukola ta 4 fois par semaine et par mois. Na moi oko sukola 4 fois parce que ezana batumsu batia ba vitamine na ba mutu mais mama ko bosa na te suki ane ezana besoin d'entretien sokolela kanga mutu na shampoing otie perike maximum 3 semaines mama ba moye bandi makasi bo batu lelo kutu makamba ya ko tisse ba suki za ressuscité ba koma kana besoin bakangi moi suki ya maboko atie moi bonnet abwaki perike ne na mutu okende ko fanda na suki ya meche na mutu 3 mois likambo boni mama suke bimisi ba bifunda na se ba mipiko salité boy mi bali bazoko kango esusute mama sukolela kanga mutu moi si sukola mutu moi si kozanga shampoing te action atia ba shampoing partout ba Carrefour ba Deleuze partout il y a des shampoings tu as 10 €, tu as déjà des shampoings na on a bon mais après shampoing nga na saïla na nga shampoing te nga na saïla ka bon mais après shampoing parce que nga suki nga za tellement pété na saïla ka direct bon mais shampoing c'est shampoing ce que muta ko salela ngo et ça Pantene et ça tellement kitoko et comme ça mutu suki ko suki ba meti ba café on le wana c'est ça aussi c'est ça que je mets sur ma perruque oh yo kaka bon mais après shampoing c'est tellement bon solo kitoko doux na suki ozo sukola ngona suki no naturel ozo sentir suki comme et comme quoi ba défrision mais ba défrision te ça donne l'éclat sur les cheveux ce shampoing mais na émission te oso melanga shampoo ba shampoo ya ba 1 € et ça partout o ezo uta na Maroc na kati action maman di kamuni ko vendre la mobile suki salité suki solo désormais tant que nga na komi coach na yo nde ko mwasi oza ko kota na page nga maman za na habitude que ce soit en Afrique en Europe mama sombelanga ba shampoing na ba bon mais après shampoing sala kana mutu na yo soko oza na suki naturel 4 fois par semaine il faut sukola ka mutu ou 3 fois maximum et par mois na mois mobimba oko sala 4 fois
Chaque semaine, on nettoyait Moutou. Chaque semaine, on nettoyait Moutou pendant 4 semaines. On se comprend. Ce qu'on a mèche dans Moutou, net ba kabelo tisaki, yeba ki ko tissé comme un peu moi kala. Batuming ba comme un perruque. Tobo était ce qui ont tissé, maman maximum 3 semaines. Et au couvent de la Moutou, 1 mois et demi, 2 mois na ba mèche dans Moutou, maman li kambunini. Na ba milungi, na ba moto kiyo. Et ça na sens te. Luka mo yeba sale la o perruque. Oti abono za na facilité suki eza kokola na se suki ya maboko so esi loki ofuti quelque part bakango suki ya maboko diro suki no eza ko se nourrir pe na se parce que mutu esenga père moko ezo mo pepe basi boza ko dégager solo partout na baninga na bino basi bokoke no kokuta na ba rayon mususu na ba supermarché solo omona mona mwasi aleki a tiki odeur bat musu bakoyeba te ke mutu moko nda lekaki a bokoma ko pakola bato ba ber ya ba solo na bino. Et ça qui ton côté, moi c'est à dégager à bien, que ce soit dans ma pécana yo. Ngana kozala na bino pendant 30 minutes à solo là ou 35 minutes na kotokate na ma péka. Pourquoi pas péter ba misusu maman citron. Aussi si ko sukola mutu no par semaine dans un cheveux naturel na mutu, maman sukole la nga suki na yo 4 fois par mois. 4 fois s'il vous plaît. Chaque semaine, moi, il fait quoi dans la moutou na. Ngande na zamu na zanasuki na nga naturel na sukola moutou na nga ata to baka du 1er au 30. Nga suki na ke katana ate. J'ai une magnifique cheveux naturel. Chaque jour, moi, il kota na moutou na nga. Parce que na zamu moutou tellement qu'il na ba problème, il y a tension, na kokarate na za l'étouffer na ba biloko ebele na moutou. Je mets la perruque comme ça parce que je fais les émissions. Dès que je finis, j'ai les cheveux naturels. Na pourquoi vana matana douche moi ils ont na mutu tinasi. Je me sens à l'aise, mutu eza bien à réfléchir tranquille. Mais au comment na mutu mususu na suki ya maboko e pamba sa meche mutu so fanda nango 2 semaines moi ekota ki na mutu te. Mais c'est quoi ça? Basi bo apprendre cause à la propre. Basi fait quoi apprendre cause à la propre maman. Moi c'est attirant ka mobali baso mona ozo dégager. Baso talo ko bana na manzaka tinasi. Moi, je TikTok, Coach Fezna, je te suis à la loupe et je te regarde du tête aux orteils. Tu es une femme magnifique. Tu donnes les conseils, les gens n'utilisent pas des hydroquinones. On te voit sur tes mains, tu es naturel. Et ça donne l'envie, il y a Holandayo, il y a suivre ma cambona. On se comprend. C'est pas comme les autres. Moi, c'est pas comme les autres coachs. Azoe Bisabino, kosa la hydroquinone te yemo ba keto etonje na maboko. Ces genre de personnes comme ça, moi je peux pas les suivre. Je te suis à la loupe et je te partage chez mes collègues parce que tu es un exemple à suivre. Merci ma fille. Si tu es encore ici sur YouTube aussi, je te remercie. Natanga qui message vraiment ça me va droit au cœur. Que le bon Dieu te bénisse. Oso comprendre. Et ça n'a pas de moussou, batala ka moi si. Azotala moi ça la fille elle est très propre, hein? Regarde ses doigts, regarde son accoutrement, regarde son regard, regarde son visage, regarde sa teinture. Ozo attirer mutu na nyonso. Mais yo maman atira ka batu na nini? O atira ka mobali na ona nini? Des fois aussi mi bali na biso kana ndako avant azotala moi si nazo observer yo. Mais ozo attirer de l'autre côté. Ozo attirer ni mobali na ona de l'autre côté ndeko moi si. Ba maman nanga boluka ko changer. Bande ko ba se belé tout ça ko se conduire na grève. Lelo na yela kibino penza lelo mobimba. Mama tango si ko sokolela nga suki na yo, o sécher suki na yo na séchoir na yo kitoko, o zolinga pomade, n'importe quelle pomade nga na utilisera Baelia et utaka na Allemagne. Nga na saila o tie pomade na yo na suki na après ko sécher suki na yo, o bongisi suki na yo kitoko, tu te maquilles proprement. Maman, ozana ndako, c'est comme si on yo bima. Moi si abangisa mobile à tout moment. Tu voulais aller où? Mais non, chérie, je suis à la maison. Je ne sors pas. Je ne sors pas, je suis là. Maman, Ozana Ndako Nasina Lobela, moi, sinon, ça cause un aliputate. Bandeko, il n'y a pas un habit qui donne la valeur à une femme comme pagne. Chez nous, les Africains, les pagnes, c'est un accoutrement qui donne la valeur et l'honneur à une femme. Ozana Katia Ndako, maman, na bois kamina moi body nanga boye, liputa nanga na se. Taka liputa nenge bimsara biso ba parti anzoto e bois kaka moi si.
Na du papa na boîte moi ka iloko na ngabo na kingo ngakutu na san biloko matoye. Mais je suis toujours belle. Maman, je me parfume na sana parfum na ngabo et kuya na mitié du parfum na ngana nzoto. Tu sens vraiment bon. Mon bel non talo chérie, tu voulais aller où? Mais non, je suis là mon cœur, je suis là. Je sors pas. Ah OK. Papa na kacha mte mazomi tuna. Na nelema. Oh, penza soki na sakani kaka. Ezana mibali babangaka. Azomona ka façon ya mwasi na e, sa morphologie ya mwasi na ndenge eza. Kitoko ya mwasi na e, beauté mwasi a dégager ka mwasi azonuna te, malgré âge eza ko avancer kitoko ezo bota malisu. Mwasi aza ko se régénérer du jour au lendemain, mwasi aza ka kitoko. Mibali me bele bangaka. Oh, grimace bo mobala ko molenga pardon chérie kotika nga te po ayebi na mwasi. Mwasi na obimise bo mutu no so alobi oui. Mwasi. Mwasi azana mayele, mwasi azana beauté intérieure et extérieure tout. Extérieur et intérieur tout et ça kitoko. Mwasi ayebi ko lambela mobali na ye. Mwasi ayebi ko soit propriété à Jessica yoyo na ye. Lelo nga na zana bino. Na lobaki semaine o mobimba, semaine bandit. Na lobaki nga na bino semaine mobimba, toza ko ken intimité basi il fait bon améliorer ba comportement na bino, mi bali pe pareil. Maman aussi ici ko sukolela nga mutu, o sécher ce qui no kitoko, o zonga pomade oyo. Pomade nyoso na lobi ka ba elia te na wi n'importe quelle pomade. Soko tia kande huile d'argan, soko tia ka huile de jojoba, soko tia ka amla, oya ba indien, kakayo, o tia linga ngona mutu. Maman o bongisi ce qui no kitoko, tu te maquilles, tu te fais belle, même si tu sors pas. Tu es là. Ton cheveu ça dégage vraiment kitoko nyoso nga nazalaka fière ya kotiela mutu mobali na nga mutu po na yebi mutu ebimisa solo mutu na nge sukomaka du 1er au 30 du lundi au dimanche ma ekota nga na mutu parce que j'ai des cheveux magnifiques naturels et kata na ate suki na nga ezalaka tala ebele na moment tamusu na nga nake bakata nga coupe même coiffeur moko azoyokela ngo mawa alobi mama ye oza na suki kitoko ozokata ngo pourquoi? Parce que mon mari, il a même envie de donner. Mon mari donne des bisous na souki nangai parce qu'il y a que souki ont dégagé sur le kitoko. Mais pas chez les autres femmes, souki ont ba solo. Il y a une pouka. Ba maman nanga lelo na komana ko ebisa mo makambo ko bana ko blesser bino moké pour changer ou améliorer ta façon d'être. Bolinga kamate ya oyo zo chuba yo mbeli na zolo belango bino écoute on na mabewa na ero yoki oke ko changer comportement na yo to leki l'étape ko sukola mutu o sukoli mutu o sécher o tie pomade de n'importe quelle pomade na o tie ngona mutu tu te sens bien ero si bongo maman avana no kota na dusho ke do sukola na sina ebisa kibino minu na yo o sukolela nga minu na o tongo pourquoi maman na sina ebisa kibino la propreté à mwasi ya hygiène na ye mwasi fait minu na we dégager ka minu mwasi ezalaka jaune te lolemo mwasi ezalaka pembe te kwa taba parce que lolemo to fiba na ka lolemo mobala ko tirer langue tango boza ko pesa na ba biso makasi mobala ko benda lolemo na lolemo ngo ezana ba batterie ya salité maman arrête brosselenga munoko même si eza brosse à électrique okoya kosuka na manuel po bendela nga salité ya lolemo onikela nga bakwe ba mbika ekotaka na kwen kuna bendela nga na gorge ya ba salité papa aussi pareil papa okende kolalela mama munoko salité te oko brosser deux fois papa mibale ebele boza na comportement na te kolinga ko brossaka deux fois maman soki papa zo brosser deux fois te fait ko rappeler anyamata na mbedo saki a brosser Philippe eleka kuna ke no brosser nga et Antoine brosser papa ala lelo pe na salité te auta ko lia fufu na bakwanga akenda peso ba bizu soki alingala mbola kuna na se amemelo ba pilipili ba biloko auti ko lia asokolelo munoko ozo comprendre parce que congolais akoma na maladie kaka ko lembola ka mwasi kokota ka mwasi cave ozo ti ko lia pilipili na kamundele oyo kokota mutu cave po na Jessica ya mutu e bana ko pela mutu moto eza na sens te papa sukola munoko avolala na tongo avoke musalo brosser na poka pe avo matelanga na beto brosser aussi pareil aussi chez nous les femmes
Tango si bongo o sukoli suki na yo o koti o zui douche na yo o sukoli ninga suki na yo o sukoli suki na yo kitoko mama o zui peza douche na yo bandana ko sukola suki shampoo kota tango si ko sukola suki maye belé ba shampoo longwa bende après shampoo mais après shampoo longwa o sukoli motu na yo kitoko o zui chiffon na yo o frotter nzoto o zui savon na yo ya kitoko lokola Dove Palmolive Sanex n'importe quel na imposé na nga motute na la kisi kaka o frotter nzoto na yo bien mama o tomboli mapeka oniki mapeka tango sisi konika mapeka ozolinga etenya citron toujours mobimbe fe kota kana douche aussi okati ndambo eza pona mapeka ndambo eza pona yo na sima à chaque douche na yo mwasi mobali aussi pareil à chaque douche na yo pe papa il faut zana citron yango na lobi boso maka toujours citron tam susu 1 kilo botie 1 kilo et demi ya ba citron na mino pona yo soko zana ba jeune fille na ndako boko bando ça ta par semaine boso ba 2 kilo à citron citron c'est très efficace bozaku tata na besoin anti-transpirant tant que zo déjà na citron anti-transpirant on a besoin parce que yango ki na kokanga motoki toza déjà na anti-transpirant à la base ya citron à la eza anti-transpirant lemon à la base du citron boye bien o swing nzoto na sukoli kitoko o nikelinga mapeka na yo ndambo etikali o nikelinga yoyo na sima tango silisi ko sukola o sécher mutu na yo esu ya ko sécher mutu ezala uniquement esu ya ko sécher mutu eza esuite ya ko kota na yoyo eza esuite ya ko panguse longi o sécher suki na yo kitoko soko za na séchoir na yo churu o sécher suki na yo o silisi ko sécher suki na yo o tieninga pomade n'importe quelle pomade kozanango soki ba huile d'argan amla nanani nyoso n'importe quelle ozanango tia na suki na yo tango silisi ko penye suki na bongo mama lukela ngai huile ya kokoti ça nourrit la peau soki eza pendant la journée osaleli mafuta na yo normal mais avant matana mbetu ma chérie ozana droit kotiela ngai hydroquinone na nzoto te après avoir kozwa ben na yo ya poko mama kendo la pembe na mobali na yo oza kolumba solo ya kitoko opakoli huile na yo ya kokoti huile na yebisi bino huile ya nini te huile ya beurre de karité te parce que beurre de karité ça sent elumbaka mabe alors kokoti eza sans odeur huile ya kokoti ça nourrit la peau c'est très tala ndenge eza po mo eza déjà ya koyangwama yango bomoni ndenge eza bomoni eza déjà koyangoma mais en majorité ezalaka kokangama lokola libanga parce que mo eza et voilà ça nourrit la peau tala ndenge ezalaka eza kwa embellir le poso mama na lingaka mwasi nyonso asalela huile oyo parce que ezalaka huile moko nga na lingaka ngo makasi j'utilise ça toute la famille nga na bana ezalaka tellement kitoko eza ko nourrir nzoto mama opakoleli nga huile bongo opakoli nga huile bongo bain de savon intime o tango sisi ko nika na yoyo na sima mama nikelanga zwelanga gel muke otia lekisa kuna na sima na yoyo parce que oyebi ke papa ko zo tango susu na mbetu ozala toujours solo kitoko tango silisi bongo mama ozwelinga mo parfait na yo nga na lobaka toujours mwasi okoza na parfait na yo ya bien boy moko okokende na Zara osombelinga ya Zara yeyo asi asalela biso ba parfait ya moins cher ba parfait qui sent bon ozo sentir que otie parfait penza bonga na mélangeaka na tie boye na zuipe oyo na bakisi na sina sopa ki déjà on nzoto mama ozo sentir solo moko o l'équipe mena mutu fa baluka tala yo mutu peze fa baluka tala yo aussi si ko sokola bongo mama avant matana mbetu opangusa minzu mai na okitoko otie huile na yo ya kokoti na nzoto huile ya kokoti ya ngoyo ba oyo baza na Europe awa bokozwa ngo na kati ya colorite kaka na colorite nde ya zalaka eza biloko ya Union Européenne bona ebite ndenge nini bokozwa ngo voilà yango wana na drapeau européen yango wana eza huile moko kitoko makasi huile bio ça nourrit la peau yango ndenga na pakolaka yango wana bozomona video eza naturel makamba filtre eza te bozomona loposo nzoto ya mwasi eza kaka sembe maboko na ngai yango oyo mama kokende komatela mobali na sola ba hydroquinone na mbetu te oboma biloko ba gaz wana kende boma zola mwana mobali ya bato aussi si bongo déodorant na ya Dove c'est meilleur produit au nyukutelinga kuna na mapeka fruit aussi ici ko tia Dove bongo ozwelinga parfait na yo ya Zara moko boye Zara o mélanger na oyo ozoke no matana mbetu mais tu sens bon bande ko bana basi coach fez na za pona bino
Ozo matana mbeto oza fier. Ozo avant matana mbeto nano o banda na tatami na papa o prier na no tiki mutu na bino na maboko nzambe bo beleli nzambe présence na ina barkanje et assister ndaku na bino. Mama okozana mota olobi ata amete maboko papa de Jésus touché parce que solo ezobima na nzoto na yo. Solo wana ya mwana eza na chambre. Parfait oyo mi balé soko ozana ngo mi balé soko ozana ngo 4. Zwa mi balé ti yango en désordre na kati ya chambre na yo. Une heure avant mobile na uta musala. Papa zo sentir solo na. Likolo ambetu na yo. Na ba oreiller ya mobile ya tiaka mutu. Des fois ba oreiller bulunga makaya papa tango soko ya côté ya maman na tango to betaka kuku lombe. Mélanger ka ba oreiller nyoso na ba solo ya ba parfum. Ozo sentir solo na et envahir les chambres. Mobile azo ka solo na chambre ngonda azo ka ngona nzoto. Basi. Zara saleli bino ba parfum obimi bo mutu ayo ka bi oh parfum à Zara, mais Zara, yo. Yango. Zara, yo wana. Parfum yango ya Zara. Kitoko makasi ngana mélangeaka. Des fois na tiena Chanel, des fois na tiena Dior, des fois na tiena Giorgio Manissi. Je mélange comme ça. Que tu sens que mutu non. Bonjour madame, t'as mis quel parfum? Oui, si mutu na tie Giorgio Manissi, na mélange ki na Zara. Oh! Tu sens tellement bon. Ozo sentir mutu, ozo oza pemena mobile no, ana besoin même à croquer yo. Et puis pour na koya ko sukisa, ba mama na ngai Jessica na biso basi, il fait sukwa maka kitoko parce que za richesse on tamba pesa ko yango wana. Ton bijou en valeur. Jessica na weza bijou en valeur, ma chérie. Faut prendre soin de ça. Faut bien entretenir. Faut que bako sokola Jessica na o. Botika makamba ko preta kama to ya bibaka baka. Bana nanga bandeko nanga babone nangai. Moi si nyoso nga nazo coacher, oublie to makamba ko baka. Ozwa matembele tout na mungu akotia na kati po ebendo nzoto. C'est faux et archifaux. Ozwa koto mélanger yango na huile d'olive kotia yango lala nango. Mama koto ne okene ko limo na kati nzoto zui cancer a pamba. Arrêtez à ko preta kama to ina bino na ba n'importe qui. Na kati ya réseau sociaux mutu to aza na monde ya business bino bokanisi mutu yoso ndazo ya koloba vérité awa nga nazo luka babone te oya koyala nda mateya akozwa oya ye mais mateya nyonso te boza komona na kati na réseau sociaux eza ya kozwa ya kopratiquer zala na sagesse bandeko naza na mwana nanga moko aza na Congo asololaki nanga lobi coach face na cousine nanga aza na problème sérieux mama moko aza na TikTok musala ni koyebisa batu kendo sukula Jessica na coup de girofle na minute yo cousine nanga libala nezo ke na kobeba mobile azo sentir isu na mbetu te mobile azo linge su na mbetu te depuis abandu ko sala ba pratique wana bande ko c'est ça la sorcellerie. Comment bino bato mikolo ba mama mikolo baza ko manipuler bino na kindoki Boko ma koyebisa bana batuzwa ba coup de girofle kotsa na kati ya mafuta soko bimi mibali ba olando kwa banzoi mama mobali nzambe nda pesa kabutu nzambe nda kotia bato malamu na nzira na yo. Comment boko mi ko croire na bandoki? Ça c'est la sorcellerie bato akomi ko pratiquer kindoki na bango live. Yo wana moko pe kala na bandi mamu nanga TikTok mwana nanga na yake ayebisinga alobi mama na omi coach face na bimi makwanza nzoto mobima na ba coup de girofle na tiaki na kati ya mafuta nanga ezo bimisanga ba biloko moko na nzoto na comprendre te mama moko ifeza kaka mama wana ndaza ko bebisa bana bato mais yo sio croiser mama wana oyebi mama na se ayebisio bandeko na ngai botika biyoka yoka. Pétant bozo ba problème ba jeune fille belé na sana kana bango ata dans des centaines de 200 et quelques ba fille o bazo bimisa ba maya brena se siko yebisanga o kende ko porter maman on a plainte to ko sala yenini na koleka leka kana kati ya TikTok na kene ko tomber na ba vidéo moko ya fille moko aza togolais mais fille o ya tekela ke mafuta aza na Sénégal. Moi si ana tekele mafuta kwa ke ko bimisa ba keto na ba kento ndeso bolo ba keto na maboko na makolo asombi mafuta bakuta na kipika na kati ya TikTok atindi mbongo na Sénégal atindele mafuta na ye fi ana première semaine et comme osa kwa koziki sio kama kako aposezo bima abengi mwasi wana na landaki yango de prena ndenge mama moko boye aza lokola dermatologue traditionnel dazo soigner siko na mawa bande kwa komona nzoto muninga mwasi ebebi nana ngo kene ko dédommager ye mwasi wana na minute ya kimi. Première semaine ba poso komi kolongo kwa mutu aziki abengi ayisa lobi oui sois patiente tia mafuta mbila e koleka nango. Deuxième semaine okomona na deuxième semaine fille a baby e bimisi ko ba moto nzambe nzoto mobimba akomi abenga fille na téléphone ele ka isusu te aluka kombo wana na TikTok e ezala isusu te akena ye asi asu mbongo na ye
akepe a changé combo les sous ko continuer ainsi de suite si ko bino bato boza ko kende ko kotaka na ba page ya bato wana boza ko tangaka ba mai mwasi akomi ozo sala ozo beta tatamina papa mai ya brenzo bima solo mobala ko kima yo ma chérie botika biyoka yoka mama na yebisaka bino mwasi abakaka bakaka te ezaka na produit moko naturel à la base d'aloe vera nga na yebisaki pe bato nyonso basomba ba produit ne pananga na TikTok batikala kozonga te baya ba contredire parce que c'est un produit allemand eza bien traité par dermatologique eza produit moko très efficace eza kosunga hémorroïde pe eza kosunga basi oyo baza na problème akoleka mopepe et puis mutu to asomba produit ne pananga atikala jamais koya ko réclamer. Et ça, le seul produit oyo, na lobela ki batu pona kobaka yango, soki oleki mu pepe ton nzoto eza ko fungwama. Mais à part wana na yisa bino toujours maman sukola na se na ona mai. Maman sukola na se na ona mai. Et puis na yeko la kisabino sko dernière méthode na yeko la kisabino, moi si pour Jessica meza la mukie, yoyo no na simebe nda na mukie, maman za na biti de ko purger. Par semaine purger kata chaque semaine on purger une fois. Pendant les mois on sali 4 fois quand nous on sukola mutu purger kapé. Ou ko sentir nzoto no ko se débarrasser na makambo ebele libumo ko zala o plata e ko zala kitoko liboso me ko zala mukie sima pe ko zala mukie ba mauvaise haleine mususu ebele abasi balumbaka na mibali eza libumo esi epola bon mettre ngo kaka en pratique maman moi si alumbaka solo yoyo te ata bazwaki on tatami na 1 heure na 6 heures atotie mutu boye o sentir kane odera ma ya mobali na yo te ke odera kopola botika bibaka baka botika biyoka yoka mwasi sukola na se na ona mai s'il vous plaît mes amours o eza conseil ya coach face na awa toza ko kenda bino na suite intimité mama suki na yo ezala propre munoko na ezala propre mapeka nga ona silisi na bino bomoni la betangi mai na silisi nazoke na 36 minutes mapeka na tangi mai te parce que je sais prendre soin de mon corps na yebi ko contrôler nzoto na mwasi ya munene mais na sukola kanzoto na ngabie basi oboza na mabele ya minene lekisaka toujours gana si ya mabele et bien sécher ça parce que basi obaza na tolo ya minene forte mapeka o ya tolo penza kaka tolo eza fort eza bombé basi ya na soko oza propreté ma awa to elumbaka parce que c'est du chaleur ekangaka mabele il fait qu'on entretenir nzoto kitoko nikelanga mapeka okozala to kutena moninga moso sali kale ozobimisa solo bien mama moi ça lumbaka solo mapeka tena monoko te Jessica na yoyo na se konikelanga yango razelenga yango kitoko tango za ko raser salela ka position moko ya rasoir soko za na tondeuse soki big gilette zalaka na position moko osilisi ozolinga citron onikelinga na sima osilisi kosuka na citron onikelinga gel intime oyo na sima osilisi osukoli nzoto na bien na savon ya bien osilisi kosukola ti te sèche otie déodorant na yo après oyo kolandisa parfum na yo otie présent parfum na maman ozo dégager sur la kitoko oza na place à kokende te mais mon bail non déjà comme banga maman tu vas où chérie tu vas où mais je vais nulle part je suis là papa na que doit. Mais tu te fais belle comme ça, mais bien sûr. Zala bongo et zala katego. Oh, pour la takito, il faut que dimanche l'église. Na semaine d'ose à salité. Bon, on te que vous avez besoin de maman et zala dirate. C'est comme on l'église étant la takito qui est la banane. Nanda nous a na salité l'église. On a été que aux jouer des faces. L'église est pas mon propre nanda nous a salité. Hein? La charité bien ordonnée, ça commence d'abord par soi-même avant d'aller se faire voir dehors. Ba maman ebele nga na lobi semaine otobandi nga na bino. Dans 2 jours encore na soya. Ba lobi YouTube ya maman coach face na nde makam. Awa cours des grands. Cours des grands. Cours des grands. Papa nikelanga pe mapeka na o papa sukolanga monoko 2 fois matelanga na mbetu avant ya ko matana nzoto maman zwa tampenza ya ko caresser moi si na yo. Soki olia kana se papa lia. Toboite. Madusu nyoso nzoto moi sino soko lingyo lia ngo lia mais une seule condition monoko no le mleza na pilipilité mwana bato azala kuna na sentiment ya komi ko ganga toboyamo. Vraiment merci beaucoup, abonnez-vous massivement et puis partagez à Panjo que ici c'est chez nous à Andepanabiso. N'oublions pas aussi à activer la cloche à notification à chaque abonnement et partagez ça toujours pour liker, pour commenter et encourager toujours. Merci beaucoup ma grande famille et à la prochaine. Bye.